Mokambi ya engumba Kinshasa Jean-Denis Ngobila andimite kotika botamboli bosalema. UDPS ekanaki kotambola jeudi, PPRD et salaki linaka ya botamboli ya mikolo misato uta lelo pe lamuka o mokolo mwa le 13 juillet. Jean-Denis Ngobila yanuli ete akoki kondima te botamboli boye bokozanga kotosa mikano mipekisi bosangani ya bato koleka tuku mibale pona koboya bopanzani bwa COVID-19. Na bituka misusu lokola na okatanga pe na lolaba bakambi bakani koti ya bato na bokangami ya mikolo misato. Mangomba maye malobi makotambola kaka pona koboya Ronsard Malonda na bokambi ya Seni. Ministère public esengi mibu tuku mibale mia misala makasi pona David Blattner mokambi ya Safricas na bosambisa mibwaye pona botongi basod mouton. David Blattner afundami na bopengwisi milioni 5 ya $5 ezalaki pona misala. Cour d'appel ya Kinshasa Gombe ekopesa ekateli le 20 juillet na boloko ya makala seperka na Kinshasa. Bato pene na kama bakufi na bitumba ya basimba minduki na ituka ya Tanganyika na mikolo zomi na mwambe. Lobi loleki basimba minduki babengami apa na pale babomaki basivile zomi na mibale na Mugunga. Président Donald Trump akomeli kalaka mokonzi ya ONU pona koyebisa ye ete États-Unis elongwe na OMS mabongisi mamolongo pona bokolongono. Kasi Joe Biden, kandida ya bademokrata oyo akowelela bokonzi na Trump na maponami ma Novembre 2020 ayanoli ete soki ya longi Amerika ekozonga na OMS.